tozwi distraction ya kolanda ke Jean Goubal alobi et concerné biso te ye moko apostule akipe makambo na ye atia fufu babamba na bamie ya bato bapapier na ye soi-disant Ken Piana alobi et concerné biso te tozali na temps ya kolanda makambo ya bato te Ferregola azali champion biso boko bagoloa toza na basoda ya makasi balobeli ya makasi toza na ntina ya bato te soi-disant baya korenforce mutu akorenforce mutu te. Nous voici arrivés à Chicago. Le concert c'est le 16 à Seattle. On vient d'arriver à Chicago. Boss. Bama musuto lo barate lelo kolo zo sana mutu deba bazo tuna est-ce que bino bosi bo beta salbo tuna bango basi ba beta na Russie tuna bango biso tozo ke ko beta na Brésil basi ba beta na Brésil bamboko batunyo so ba beta na bango bamboko bango bazo beta na ba Paris bani ba beka bazo beta betango obi makambo nyonso batu bazolo bazo ya na ba piste ya ba polémique ezala mutu asali émission na ye alongwe quelque part et engagé biso te biso makambo ya engagé biso ezali ke tosomba feri félicitations bagoloa tokende lisusu surtout na banzembo mosusu ete comme Rome des amoureux bagoloa toza nano kaka na 300k bagoloa boza wapi olie totaka mega totala makambo ya bato osongolo abetaki quelque part otosala songolo boye tozonga boye wana eza makambo oyo etali biso te donc oyo etali biso ezali ke to voter Papa Hervé Ferregola batarini soki toye na nzembo lokola assurance tala nzembo kitoko assurance yo pesinga Papa Hervé mbi suka na nzembo alobi vraiment ke moi c'est ça mobali ke asomi na carrière de communication pour komelaka ba parents soki erreur ezali donc tala ba maloba Papa Hervé ayeli biso donc alors assurance eza na 646K donc tout ça là effort to komisa assurance si to fete to komisa yango na ba 1 million donc tout ça là effort wana soki to yena nzembo loko ya débutant eza na 320K en tout cas ba goloa to le karabango na ebele to moni grand chanteur ya mboka pe ya Afrique pe ya mokili comment ayembi toko kipe bato balobaka te grand chanteur te oni biso ba grand chanteur ya Ferregola eza na ba preuve mo bato wana po bazo sepela na ba ouragan bato wana bazo sepela na ba nzembo na ba étranger bazo yoka yango wapi abeta po biso nde ba fanatique to décidaka biso to décidaki Ferregola abeta stade Viviane abeta stade des Martyrs voilà o eleka na stade des Martyrs lelo to tika na défaut donc mutu moko te oyo akoya lisusu kobeta stade des Martyrs oyo ekokana na Ferregola lokola biso moko pe bagoloa to décider que Papa Hervé na équipe na ye mobimba na orchestre mobimba basi retrouver lisusu na Schengen kobeta ba salle mythique tout to kobeta yango na yebi ke mutu akokokana na biso azate to soutenir orchestre na biso to tika ba distraction bato bayela biso biro Ferregola esali boye biro Ferregola esali boye te makambo nyonso ezalaka na tana yango toka banzembo tango yango likango na tango na yango oyo tango ya cheta donc oyo tango na biso tozongisi bato Ferregola récupérer bato ya commandement ya musique congolaise lelo koma ngai bafiti babimi uzoka mnaki vote singa présence na yo ngiye vote singa ngalela to chikula tala Papa Hervé ndenge modèle aki na biso Gaulois Somba dynastie biso Ferregola asalaki dynastie wana pona yete asalaki dynastie pona biso toyoka banzembo ya kitoko tozwa vraiment charge ya dynastie comme il faut po comme ka muke faire esali boye bato faire esali boye biso tozolanda makambo na bango te mais bango bazolanda biso soki bazolanda biso parce que bayebi ke dynastie eza album oyo ya kitoko parce que bayebi ke dynastie eza album oyo
depuis l'album ebanda na Congo nanu ebetama te bakocritique Ferregola bakosala nyonso faux chanteur bakosala boye mpona kaka baluka biso toya na bango baguerre. Alors biso tokozala na guerre na mutu te. Orchestre ekobeta lobi samedi na États-Unis, soki basisi wana bazali suna ba concert mosusu na Portland bakozonga lisusu awa na Afrique baza na ba concert mikolo bafeti awa na Afrique. Soki basisi lisusu bakozonga lisusu États-Unis, soki bazongi lisusu États-Unis wana bakei lisusu Brésil. Donc elingi koloba boye bomoni bano bavision bakosala bato tozwi 32 ans bamusicien biso nde baza na bazazaza bato baya te obanda bango mabe invitation lokola ardoise. Mais avec Given, invitation en bois. Netika Kabasali à mon Joseph Tata Moboko grand menuisier. Invitation en carton. N'a pas follow lango. Jardin de Dieu. Invitation à boy. Bon, moi, mon colo fait il a tamabé. Maison Given. À Bossa Libinoté. À Tchelibinoté promotion. Angolais à Pamba. Maison Given. Badingamboka boété. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. Mbote na bazalani nyonso vraiment ya Congo esengo o tokataka keyo ba abonné na biso tout lelo vraiment tokomi na 20K na yebi ke toza na opération 30K. Merci na bino ne boza ko s'abonner ebele vraiment ko s'abonner na bino ezo sala biso kitoko vraiment ba o nyonso baza partout o nanu ba s'abonner. En tout cas vraiment bo s'abonner na masolo ya Ferregola. Donc o ezali masolo ya Ferregola. Ah tokoloba kepo na mutu te tokoloba kepo na Ferregola et puis na pesi PDG na ngai Clovis Fimpa Mbote place azali vraiment na London City et puis na pesi PDG Mani Mwendo président de tous les jeunes de Yolo et de Kalamu na Paris wana donc mutambongo vraiment PDG Mani Mwendo mutaza na société puis Mika Mongo ikalaka na pesi Mbote place azali élégant tour et élégant de Paris maître Miko Mavongo vraiment batutu o bazali puis Niclette Kabaza Nika Boronina, donc Niclette Kabaza vraiment na Luanda Nika Boronina, Nenge Zalaka star, 3 fois star, Ritiana Bobila, la brésilienne, et puis Gaëta Siluli Pamoto. Vraiment Bagolois, toza lelo vraiment toso la makambu o ezole kapona biso Bagolois, toza na album o papa Hervé le biso Dynastie, eza na CD1, eza na CD2, na Dynastie volume 2. Donc eza na banzembo ya kitoko, vraiment bandeko na sengi totombola banzembo na biso totombola banzembo na biso so to une écriture chinoise eza vraiment na 1,100,000 wana donc ezali na 2 mois tosala effort lisusu topusa yango donc ti toluka tokomaka ba 3 mois tokoma ba 1500 ba 1,500,000 ba 2 millions ka esala biso kitoko so to ena nzembo lokola visa eza na 1,200,000 ils en a 1,200,000 na 2 mois. Donc tout ça là est sous effort. Bagolo bazaba partout dans le monde Bekiri nyonso ya bagolo et puis les Gauloises officiels Ferregola ou rien et puis les Gaulois family la charité des Gaulois donc token de lisusu na ba page officielle ya papa Hervé Ferregola na ba plateforme nyonso toke koyoka ba titre na biso na vraiment totombola yango. So ito yena nzembo lokola Ouragan ezali na 1,500,000 donc na 2 mois vraiment félicitations Bagolois token de lisusu surtout na banzembo mosusu comme Royaume des Amoureux Bagolois tozana nukaka na 300K Bagolois boza wapi olie totaka mega totala makambu ya batu o songolo abetaki quelque part o tosala songolo boy tozonga boy wana eza makambu oyo etali biso te donc oyo etali biso ezali ke to voter papa Hervé Ferregola Batarini soki toyena nzembo lokola assurance tala nzembo kitoko assurance yo pesinga papa Hervé mbi suka na nzembo alobi vraiment que moi ça zoyebisa mobali ke asomina carrière de communication pour kominaka ba parents soki erreur ezali donc tala ba maloba papa Hervé elibiso donc alors assurance eza na 646K donc tout ça là effort to komisa assurance ti to fete to komisa yango na ba 1 million donc tout ça là effort wana soki to ina nzembo lokola débutant eza na 320K en tout cas ba Gaulois to le karabango nebele
mais tant que les karabango ne belé on ba preuve to les karabango ne belé pour to les orchestre nyonso ne belé ba preuve on il faut emona naka na ebité star mi de 3 fois star ba preuve on nyonso il faut emona naka awa na ebité soki ezomona na awa ma mwana nyonso tania avalonge vraiment na London City puis maître Doli Chalako tant que les karabango ne belé maître Doli Chalako sika bozali tant nyonso totala banzembo na biso to yoka banzembo na biso to booster banzembo na biso to sala pona banzembo na biso orchestre lelo o bazalaki awa na Kisasa basi bakendeki poto na papa Hervé bazongaki États-Unis bakobeta samedi oyo ya lobi ezaki na ba nouvelle bimi o faire ngo ninga ye ba musicien ba kozonga te bazongi na bango bakangami na bango orchestre ezakuna tourner na biso américain donc ezo continuer bel ou bien na ebike champion Bouba le monde grâce à ça vraiment azolanda na ebike tourner na biso ezo continuer kitoko ishalibu na misha mulongo batutu bazolanda nga bagolwa nyonso donc nazo senga bagolwa ya Bakongo bagolwa ya Brazzaville bagolwa ya Gabon bagolwa ya Kenya bagolwa ya Côte d'Ivoire bagolwa ya États-Unis bagolwa ya Turquie tolamuka il est temps toza na match na mutu te toza match biso moko na biso moko donc nde toza biso moko na biso moko wana to ça l'effort to prier papa Hervé to biso tozali na ba compte ya batu bakufa te biso toza na ba compte a o mutu moko sala 10 compte te 30 compte te kaka na ba compte moko na biso wana esengi biso to yokaka banzembo na biso il y a 20 heures depuis clip ya Mwambu ebimi eza na 630k na ebike lelo vraiment titola la bagolwa toko misa yango ba 1 million et quelques pour partout dans le monde bazali kozela Mwambu partout vraiment dans le monde bazali kozela Mwambu na ndenge ya lisekité na ebike mes condoléances na camarade nanga Charlie Kabia o a perdre mère na e donc na ebike batutu tokende totala clip ya Mwambu totala vraiment musala oyo orchestre Jet Set et salé biso avec clip ya kitoko to sala clip aux États-Unis Freza Schengen na ebike tokende kotala clip ya Mwambu et ko sala biso vraiment bien soki tozo sala tozo somba artiste soki tozo landela makambu ya artiste partout o na ba musicien na biso bazali to soutenir ba musicien na biso to soutenir orchestre na biso o ya faire rigola kala te balançaki biso ke tokozala na tournée européenne orchestre na biso ebota na ba salle o tozo senga papa Hervé faire rigola abeta po biso nde ba fanatique to décidaka biso to décidaki faire rigola abeta stade du 20 abeta stade des martyrs voilà o eleka na stade des martyrs lelo to sika na défaut donc mutu moko te o akoya su ko beta stade des martyrs o ekokana na faire rigola lokola biso moko pe bagolwa to décider que papa Hervé na équipe na ye mobimba na orchestre mobimba ba se retrouver lisusu na Schengen ko beta ba salle mythique tout to ko beta yango na yebi ke mutu akokokana na biso azate bango ba kotisaka bana mike me biso to kokotisa ba responsable ba papa ba sombeleki bana na bango ba catch ba kende ba je ya bana ba papa na ba kusomba ba sapatu ba ya makambo na biso Golwa ezanini président Dilor Bolamuka président Dilor vraiment président Alita Chamala ya ba Golwa de charité Bolamuka vraiment Bolamuka toke kolandela makambo ya papa Hervé Ferregola émission o eza sans polémique sans critique eza masolo ya bagolwa donc bagolwa ni on son assez commentaire botaka ba commentaire boye ba sobolo ba soki ezali nini et puis numéro na nga yango na to solaka soki to loba nini soki to sala nini toza na temps ya polémique te toza na temps ya to lobela banzembo na biso ya kitoko eza banzembo lokola miel de son ayemba na papa Hervé Ferregola ye wana donc tokende koyoka banzembo na biso wana tokende kosomba banzembo na biso wana ba CDP bimaki CD à volume 1 à volume 2 CD bimaki donc tosomba ba CD tosomba vente en ligne pour la vente en ligne déjà batu bateka koleka biso na musique ya Afrique mobima bazati tosomba vente en ligne tosomba CD tolakisa ke papa Hervé Ferregola batari na biso aleki bango na makasi donc na lobigara ke na osenga réalisateur nanga soki toza même moral tant to lobaka ke papa Hervé aleki bango na kuyemba bataka temi soki toza même moral atelanga kaka mukie papa Hervé azo décortiquer na chaîne na Côte d'Ivoire botala ndenge ba ivoirien vraiment bazolela ba journaliste ivoirien et yembeli ya modèle wana nanu ba monate à l'action ciao tu n'as même pas eu de main je réalise maintenant
à quel point on s'est aimé. Ce n'est que quand le temps passe qu'on se dise de belles choses, remplies de souvenirs. À quoi bon l'amour et nostalgie, baby? Bolingo nanga et sengi et lususu. Chérie, je devais t'offrir ce que je vis dans tes yeux. Tant pis, je tarde. Quitter construire l'amour, c'est fait vieux. Mamae, mon thème nanga et sengi, oh pardon. Amour, c'est compliqué. T'es en l'air. Je ne voyais pas plus loin que ton regard. Mais regarde-moi aujourd'hui, à écrire des pages, des pages. Écoute-moi te chanter ce que je n'avais même pas imaginé. Nostalgie est bon, de détails. Mosika aux alliés, ce qui okoyokanga, la nostalgie a fait de moi un artiste sans amour. Et avec le temps j'ai réalisé pas possible, maman. Et accorde-moi une seconde chance, comme une dernière danse. Maman et bébé, je devrais t'offrir, je te vis dans tes yeux. Ma vie, je tarde. Tu t'es construit l'amour, c'est fait vieux. Maman, mon thème en âme, c'est Guillaume. Pardon, amour, c'est compliqué. Voilà Bagoulois, na Bagouloise, na Bagladiator. Tomoni grand chanteur. Ya Mboka. Pays Afrique. Pays Mokili. Comment ayembi. Toko kipe bato e balubaka lubaka. Teo grand chanteur, teo nini. Biso ba grand chanteur ya fait rigola. Et zana ba preuve. Na ebi ke biso ni osoto lata MDiwa. To lata vraiment MDiwa ya mwana Mboka. Tonton Maya Tumo. Donc asali biso griffi ya kitoko mwana njili mwana changu mote maman timba. Donc asali biso eloko mo epi na pesi bébé nanga j'ai pas envie place azali mbote asali biso griffi moko ya kitoko na bike bagulwa tokolata mayatu na lobi makambo nyonso batu bazolo bazoya na ba piste ya ba polémique ezala mutu asali émission na e alongwe quelque part et engagé biso te biso makambo ya engagé biso ezali ke tosomba feri. Biso ngamwe engagé biso ba artiste papa avaza na poto ba misu baza awa ba oyo bazali awa to soutenaka bango na lié oyo répétition ezali to kendaka répétition na ebité Pepi Bobwilo na la Louvière wana vraiment nganda bana yolo charge bana yolo na la Louvière Pepi Bobwilo na pese mbote mingi bokendaka komila et pas ya Pepi Bobwilo. Donc to même makambo na loyengete po ba golwande baleka bango ne belé so to ba Freddy Matete. Toujours na badadi mavungu le ba mettre ni piron chungura na yebi ke ba boulwa pasa ebele na yebi ke concert ya faire rigola tango akuya Schengen na yebi ke mokili ko ningana boza na bino presete mabe ya Kanam na yebi ke bato bakuta ba Suède partout ba 100 francs na Toulouse pas 100 francs na Toulouse ba te belé ba kuya puis Général Georges Barbosa batu bakoya ebele koya kotala po ezali demande ya population musique ezobeta te batu bazota munoko babetaki bo na linia totala siko concert na biso ya Kenya totala Kenya ndenge ezalaki tombe na ebisiyo Kenya tombe bazolo ba dynastie ezobeta te ebongo batu wana o bazo sepela na ba ouragan batu wana bazo sepela na banzembo na ba étranger bazo yoka yango wapi na sengi Arnold tunanga na Arnold donc machine madaka betaka ndenge zalaka toke na bango na Kenya na ba mona koma Papa Hervé azo savourer la bonne musique Fallon bébé alangi moi si ya pembe total.
Lelo tozu distraction ya kolanda kyo Jean Goubal à lobby et concerné biso te ye moko postulé akipe makambo na ye atia fufu babamba na bamie ya bato papier na ye o soi-disant Ken Piana à lobby et concerné biso te tozali na ta ya kolanda makambo ya bato te Ferregola azali champion biso moko bagola tozana basoda ya makasi balobeli ya makasi tozana tina ya bato te soi-disant baya ko renforcer mutu te biso moko tozana tokosala makambo na biso makambo na bango etali biso kutu te abala distraction boyeba ke bato wana bakoma comprendre biso soki makambo na biso eye likolo fo baya na distraction moko tokota na distraction tokota na makambo na bango tokota te donc elikolo bake likambo soso etali libata te maître waza na pese mbote na kilia poto donc vie na ngando maleli likambo soso etali libata te biso makambo na biso etali biso bango makambu na bango etali bango biso tozoloba makambu oyo engagé Ferregola to soutenir ba musicien na biso to soutenir orchestre na biso to tika ba distraction bato baela biso biro Ferregola salibo biro Ferregola salibo te makambu nyonso ezalaka na tana yango toka banzebe tango yango likambo na tango na yango oyo tango ya cheta donc oyo tango na biso tozongisi baton Ferregola récupérer baton ya commandement ya musique congolaise pas de distraction pas de bilanda pas de biyoka toyoka makambo na biso et puis tokipe makambo na biso so tozoka makambo na biso te ekomi erreur po bagolois toza ebele dans le monde bagolois toza ebele parce que yango toleka bango na ebele na tine so toke toza na bagael Maemba président bagolois neso na Kasangulu donc bagolois toza ebele to mema distraction te distraction ekomemela biso eloko te distraction kutu lisusu ekoya koboma orchestre na biso et puis distraction lisusu ekoya koboma disque na biso. Nabike bato baza ebele Deborah la grande na PC mote vraiment place aza bato baza ebele oyo baza bagolois oyo tozoni na to mema na distraction oyo tozoni na kotala teke nini photo sala boy orchestre za ndenge bazana orchestre ekende place boy photo lobela na biso soko orchestre basilisiona to kokende ti ba Brésil bama msuto lo barate lelo kolo zo sana mutu deba bazo tuna est-ce que bino bosi bo beta salbo tuna bango basi ba beta na Russie tuna bango biso tozo ke ko beta na Brésil basi ba beta na Brésil bamboko batune so ba beta na bango bamboko bango bazo beta na ba Paris bani ba Bekam bazo beta betango donc eza eloko te puis Pompon Madoule Nzambe na PC mote vraiment ingénieur Pompon Madoule Nzambe na Correct wana ingénieur J3 village Wenge la PC mote puis ingénieur Mola mwana mama l'infraction est individuelle ya bien sala na ye moko l'infraction est individuelle donc on appelle si batutu mbote vraiment Noël appelle honorable Kikangi you Noël appelle honorable Kikangi you donc on appelle si mbote place azali vient nga Achille Mabaya na pesi na Jojo Kabuya na pesi Rogen Mayombo et puis ingénieur de Kappa vraiment bon tonton et puis Isako poto na poto bagolois tout dans ndé nazotanga bakomo na minute oyo bagolois misu na biso to kena na dynastie donc banzembo na tangé bino débutant donc à partir ya lelo tango tozota la émission oyo to poussa déjà débutant tina 1 million tito silisa mois oyo to poussa assurance tina 1 million tito silisa mois oyo to poussa royaume des amoureux tina 1 million tito silisa mois oyo to poussa yewana ya type bokana lauréat de Bruxelles to poussa biloko wana nyonso donc po tozana ta distraction te biso zana ta Ferregola avant tozana ta distraction ya nini o biso to kokota to kokipe likambo ya mutu pona nini
PDG Mani Mwendo, PDG Mani Mwendo, soki nazo benga PDG, eza PDG ya manzanza te parce que aza na société. Soki yo salaka na l'état ya mundele a zela ba futa on a fin du mois. PDG Mani Mwendo yende a futa rabat. Do banda ko to zomona na Paris ya étage ya milai société ya PDG Mani Mwendo mutu ezotonga yango. Yo bangisa nga yo nani? Saka na batu. Donc to consommer Ferrigo là. Musique ya Ferrigo la musique yo batu bazolina. Musique ya Ferrigo les musique oyo batu baembaka yango na bana na salon. Soko ki album ya Ferrigo la banda dynastie banda ki volume 1. Si tu es na volume 2, CD1 na CD2 ba saleté ezate. Papa, maman, ban babokilo na salon ba koyoka yango à l'aise. Yango to consommer dynastie na biso to mema distraction to ko aboutir na eloko te. Distraction ekotombola orchestre te. Distraction ekosala eloko moko te na orchestre. Na yebi ke batu na biso tu o basaka na États-Unis vraiment bagolo États-Unis so na bosa inte na pesi bino mote puis na pesi orchestre mobimba mote mokonzi aji solo Marka Uzdamba Nicolas na pesi Igor Lubasa Charles Alokambe batu tout shawal na pesi bango mbote ba o nyonso baza États-Unis ba Marata Marero ba tout baza na vraiment na posani ata mutu te na pesi bino nyonso mbote vraiment ba Blaise créateur place baza ba Dupidi ya mboka donc ba animateur na biso tout ba chanteur na biso tout il faut yoka ba vocal ba Ferrari vote singa na kangana kisite obe fora ba prière na ngai. Uzoka lelo komba ngaye bafiti babimye uzoka mnaki vote singa présence nayo ngiye vote singa lela to chibula tala papa Hervé ndenge modèle akena biso Gaulois Somba dynastie biso Ferrigo la asala hi dynastie wana pona yete asala hi dynastie pona biso toyoka banzembo ya kitoko tozwa vraiment charge ya dynastie comme il faut eza que papa aboteli biso leki to sito koli biso ne photo botela to bokola leki na biso to melisa dynastie miliki to sala dynastie oh il faut to sala donc to mema distraction te pour komika mukio faire saliboy bato faire saliboy biso tozolanda na bango te me bango bazolanda biso soki bazolanda biso parce que bayebi ke dynastie eza album oyo ya kitoko parce que bayebi ke dynastie eza album oyo depuis ba album ebanda na Congo nanu ebetama te ba critiquer Ferrigo la bakosala nyonso faux chanteur bakosala boye pona kaka baluka biso to ya na bango ba guerre alors biso to kozala na guerre na mutute orchestre ekobeta lobi samedi na États-Unis soki basisio basali suna ba concert mususu na Portland ba rozonga lisusu awa na Afrique basana ba concert mikolo ba feti awa na Afrique soki basisi su ba kozonga lisusu États-Unis soki bazongi su États-Unis wana ba akei lisusu Brésil donc eliko lo baboui bomoni ba non ba vision ba kosa ba tozui 32 ans ba musicien msone bazana bazaza nango mais tellement eza école na bisote ya kolakisaka ba identité passeport kolakisaka yango na télévision ke tozui tosali boye yango tokolakisa na biso te biso tosala na biso kaka ne musala na lingi su babalenselenga lisusu image moko ya concert ya Ferré na Côte d'Ivoire botale yembeli na ebineli bo sentir ke mwana mobali azobina Ferrigo la bina liboso abina na sima te na yebi ke Arnold na zana elilo moko balanselenga Sira, abisu, makane, atapu, no corazón.
nayebi ke bagoloa place boza Jojo Kabuya nayebi ke Eli Isako poto na nayebi ke place boza bino tu na bozo tala bozo mona émission nazo fungula kaka matoi epai ya bagoloa tu tozali sous l'époque ya distraction te tozali sous l'époque ya distraction te type bokana lauréat de Bruxelles muto mbongo tozali sous l'époque ya distraction te Isha Libuna Misha Mulongo président Hervé Koedechas et puis PDG Eva Labumba na Jamar City avec l'artiste Lova tozali sous na temps ya distraction te biso tozali na temps ya kosomba nde disque na biso ta distraction ata mukiete donc ata mukiete na Roselyne Bola Musenzi Apusanate félicitations à la grande talara collation les logo eza facilité mwana obandina eba na gardienne maternelle tu na mwana asilisi azu diplôme ti mwana ina gradué donc félicitations à toi Roselyne Bola Musenzi Apusanate na bike batu tout place baza star mi 2-3 fois star batu tout et sika baza vraiment na bike bafani na etandoike bazolanda vraiment ya paka azolo banini pe azolo banini Arlo Matumbongo de moi Yvette Miyazanu na lobia ba boutique na bango bokota te bokota na boutique ya Yvette Miyazanu vraiment ozwa elamba ya qualité olati yango na bonane oyo ozoke nango ba feti ozoke nango partout ba matango ozolata yango pozwa biloko ya qualité vraiment il faut mona Yvette Miyazanu ti mabe ya kanam de moi la Gauloise a mukolo na pesi mbote falan alangi bébé fa la Gauloise na pesi mbote ba Gauloise nyonso et puis Niclette Kabanza vraiment ni Kaburuni na Luanda aza mikolo na kini donc Gauloise na pesi mbote place baza ba Gaulois nyonso ba gladiateur donc place boza to bosani bino te toza na bino mon numéro 00243 89 80 72 700 o ezali to solo la masolo ya ferigola eza émission to solo la masolo ya ferigola to tika ba distraction na pont noir to kendaki na invitation ya fête mais batu bayebaki ndenge nini ke artiste azona biso aéroport plein ya danger batu musu bayaki na bango pe pont noir na ba fanfare on dirait Kacha Zapata mais bakutana eka na o ifai bokutana nango mwana nzambe ayaki ba congolais ngambi bazolela Jésus talaka batu bazolela Jésus na bike batu tout o baza vraiment body maître Bodina et Felama vraiment na pesi mbote na matadi place aza et puis mon vieux Stani Monga Lukusa na pesi batu nyonso mbote na pesi bagolwa nyonso mbote to kabona bongo te na bisusu Arnold atiki bino lisusu na moi eloko ya papa Hervé ya Kenya lisusu bo savourer vraiment bo ka sentiment mais ala bye bye ciao to mona na bino chaque vendredi to solo la masolo ya faire rigola bo benga vraiment ba reproche makambutu bo pesa poto solo la kango na masolo ya faire rigola ciao.
Ding, ding.